Nakobo ya tata mwana pe na olimo centre. Nzambe na biso. Mokeli ya se mpe likolo biloko biso pe biso bato. Yo nde tata simo ki mon kanga. Nzambe ya nzambe mokonzi ya bakonzi. Tikete papa umisama. Pwete yo bogi na lokumu. Biso te to komisyon nzambe. Omizalela ki nzambe wuta kala. Biso nde to sosoli solo ete nzambe to lukaka. Yo yeo yo to fadi na ye. Osali nzambe peta. Balinga balinga te ezali bongo komisa mapapa. Lokumu nke mwa masan joli ezali kake ya yo kawa mkakako. Nzambe na biso. Namba nzana olobaka likamu. Olobi, ngai simo kimbangu kyanga nzambe molimo mosantu. Na yende kukokisa bilaka. Na mikule kuya, nzembo ya mawaiza iko zalate. Esengo na esengo. Kumisa mapapa, pwete nilobo na nzambe kule kakate. Papa kulutu, alakaka biso esengo utakala. Abi minoko na binoko pasuka. Ezala eka kosela yon zambe na biso. Moko kise bilaka. Kumisa mapapa. Papa toza na pasi. Nantina na pasi yo toza lina yango. Ndina mawana bino banzambe bubo misaki. Bubo kita. Bose pelisa biso bolongo na biso na pasi. Yango wana. Pwete biso to sepela. Yon zame bon si program na yon wuta kala. Biso to kotina na biso yote. To zali pose. To zotale la kaka yo. Papa di angyende la. Liboso tanga kuma ipene ya kokende. Alate se kiso maka pwebele. Alate ki ba choset kouler diferant. Elin kolo balikamu. Kolo isu, papa kilunga na kiangani. Awa lingo kokende. Aloga ki likambo. Alobi, uizala ki na gauche, eke na droite. Uizala ki na droite, eke na gauche. Likambo. Papa kulutu. Kisuloke lukendo. Nzambe tata. Aloba ka likambo moko papa. Abina mikoliku ya likambo moko ikusalema. Okolongwa gombe na makolo te na kingasa na suka. Okuta na tamu suka na watu mibale kaka. Makamu nyoso wana. Yoka kande mtoko zalangu. Mususute. Ozali nzambe. Nzambe batina kaete. Na 21, ote ya kabisu. Kasi magwe matei na yo papa. Mitu makasi. Teme andenge wana. Kino yo moko kena eko temi sabando kina kimiala. Batinda kayote yo moko kaka. Nzambe na biso. Kubana na kap na lingomba andenge tuvandi boi. Matei nini. Oyo kote ya biso lisusu poto bongwana. Otini batei basakoli. Na mokili mobimba, pwete bate ya mokili. Tolongo wana mabe, tosele la kaka malamu. Kasi ata bongo. Waya, mokili, bazali kaka na tembe makasi, tetu. Kubanda biso na kati na lingomba. Ah, natina na mutu makasi. Nantina na posa ya bonzoto ezali katikati na biso. Nde papa janyenda. Alobaka ete moto mwindu soki akufite. Akoza mayele te. Papa tale lingomba ndenge komi. Tala mokili ndenge komi. Kasio lobi na biso. Toza la pose. Biso pe
tozali poser tozali ka kotale la yo biso tozali poser tozali ka kotale la yo porite ozali nzambe tozali koloba ozali nzambe tozali kobenga yo nzambe toyebi bon nzambe na yo te tozali kotale la yo yango nde nzambe na biso yokela biso mawa biso bana na yo mokili eza ya yo bato bazali bato na yo pesa kimia kimia ekowuta epai mosusu te kaka epai na yo ndenge ovandi boye na mboka mosusu te kaka na yelusalemi awa epai biso tovandi yango nde nzambe na biso nini tokosenga biso bana na yo toza na mposa tobika biso bana na yo papa tokoti na kati lingo mpo tobikisama tosepela yo osepelisa biso tiki ete kolingi na yemona katikati na biso mpasi elekeli biso nzambe na biso toza na mpasi mpasi mpenza nini tokosenga mingi papa ya mabe limisa biso oyo ezangi kokisela biso kasi biso tozali posi tozali kaka kotalela yo loba mongongo na yo telemisa bendele na yo mpo ete mokili moza kimia bakumisa mpe balanda yo nzambe tata molimo sante papa simo kima okiangani mokonzi ekete ya minei banda ntango kino suka kova tata mwana mpona molimo sante amen maloba epaino papa biso ba jeune toyokaka makambo ya 5 mois epai ya papa mbenza mikolo oyo bambula ezali kobeta mingi na koloba na nga mingi mpe tolanda oyo ezali ke epesa biso mayele biso nyonso toza ba jeune biso ba jeune tondimi kolanda tata simo kimbao toloba tata nzambe nkolo yesu na tata molimo sang bongo mpe bongo te kasi balobi eza lingomba ya mibeko batata ntango bazalaki na biso teyaki biso mibeko mingi tina nini baza kopesa biso mibeko
nagayebi. Misho niyo sto yebite. Kozala liyezo nanani. Nanzambe. Misho ki liyezo eza nanzambe tango kosenga. Ako yoka yo. Oyo ka te pamba te, mi pe ko ezali te. Me tango koza na bibeko, liaison e koza na tata Nzambe. Osengi, bana moko reponse ye. Ti na bibeko. Me mingi, balingi bibeko te. Komisyon ezaka na biso te. Nakanisa na tango ba papa, ezalaki aponaki papa pakutoma. Ezalaki bongo de bongo te. Yende azalaki ko dirije. Konfi suke zali. Mutakwe isi mibe koto nini. Bambuta bazalaki kotala makamu wano. Me lelo elinga mite. Salimbeba boi kondima. Meli kambuwana Nzambe akokangango. Meme osali makambwa kitoko ndenge nini. Mesuki bakangaki yo na mbeba. Mwaye Nzambe atika yo ezali te. Kino kosisa makambo na yo osali. To osali etumbu bayambi yo kambwa etsili. Kasi bato balingi mipeko te. Lelo soki Nzambe akosala likambo na ye. Awa na kamba lukula tuzo kuringa mibeko te. Etumbo wane kubandila wate. Kubandila na kamba ya. Mbangu wana tuko kima tuyebite. Uzumu na kani uzo kima. Nani uzo kulanda? Uzo yeba yete suki nani wana. Kasi toni ma. Eske mibeko. Ezali kaka pona bapaya? Biso nyoso, ha? Yo, tanga mi wana, tutasi mwaki mbangu. Ndima, mibeko. Salila yango, kine ezali. Liaison na biso ekata na te, na Nzambe. Biso ndenge to yebile ezali bongo. Tela vini siku ya telemi ya lubi ni kamba, no. Ye kaka. Meme biso, ezala ngai, ezala papa benso ya lubili kaba, ano. Ezala kona fonde. Ezala kani kamuna bango. Te. Begu ezali, poete, liezo na biso ekata na te, na Nzambe. To sengi bango bayoki, tango wana. Nzambe bango pesa reponse. Kamba kaka te. Mokini mobimba. Sikali ngombe zali ya tata smoki mbao. Dosi mamibeko toba tila yangu. Natango zwa milikambo. Ekanga milase. Kuna neko suso ekanga mite. Efuwa milase. Nalikoro pia kwa sana hii. Epongo. Tuzo kuboya mibeko. Boka yiko kufa, suki zana mipeko te. Ngomba pe kukufa, suki na mipeko ezali te. Angwana na kukene musikate, molaite. Toye bake, likamu tuza kuzela. O ezali tango na biso, noposo mwini denge tuza kuzela ngo. Biso to njimi na biso mipeko ezana, biso pwete tokoma na isika wano. Po Nzambe akomiko fungo la banzela. Olu bakoya, baya kukuta biso na kati na mibeko. Suki akuti biso na mibeko te, pasi ndeko zara. Tuzana kaset moko ya papa, batye la biso yango, o itanika na mibeko. Surtout, batata pasteur, baselo, baloni, biso nyo tuzana ba responsable,
papa lobaki makasi mpona likambo wana toteya mibeko makasi jana ntolanga na loba ya papa oyo etikali nde ekolanda nsima wana basi bazwaka bateme esika na tata na bango donk oyo ebino ekokendaka be na likolo seno basi bazwaki batisimo na bango banda bomwana abien sikasikawa ifo basala ceremonie babengi bambana classe baprofesseur bamope ale babengi moto ya leta mokolo wana likambo monene ezalaki na colonel scolaire wana nini ifo amela masanga ifo tonongola nano lisuma wana ezali na ye batata na bamama nzambe akolalaka te soko makambo mosusu lelo toza kuti yango lokola makambo pamba na miso matata nzambe ezali likambo moko monene ndenge balakisa biso pasi kasi lelo mondele apesi yo lokumu mondele alobi ete solo nzambe aponi yo mpate osala mosala oyo donk ezali kaka pavanfu mandongo te yo oponami tokamata mibeko tosekana na mibeko te exception ezali te balobaki ete tata pasero alobaki na biso yako kosala ye likambo te akopesa kaka libondeli soko libondeli apesi libondeli na ye lisumu wana ekozwa ye te ngai nabengaki tata pasero wana nalobaki na ye mpenza ndenge soni ezalaki na ngai te mokolo wana pamba te malgre bamama bazalaki wana pamba te asalaki mabe batata batambolisi tozalaka na liluba wana te wana kokitisa bondimi mosusu yo osala lisumu eza likambo te nzambe akoloba na yo likambo te pamba te oza na priere speciale omwana wapi na mibeko matata nzambe exception ezali te nde ye akokosala likambo te papa mpumandongo akokosala na ye eza likambo te lukuta biso banso totambola na mobeko moko ndenge moko les dix commandements de dieu biso banso tozali awa tozali batambolisi il faut toteyaka makambo wana ntango oyo nakosenga na bino ntango bokozonga na esika na bino mokolo na mokolo kamata mobeko moko tanga yango lembula na bandimi pate bakamata likambo moko serie pate tokomela na makambo wa ndenge wana pamba te esika wana soko tokomie mingi tokobebaka toleli kotanga mibeko te or ke yo ozali wana ozala mwinda soko totangi mibeko biso moko toza kosala ndenge oyo baza koteya biso nde kosala ekombo te koyiba te kobunda te kobomba te etcetera soko yo moko ozali kopratike yango bato oyo bakolanda yo solo bakolanda yo solo bakolanda yo mpenza baoyo balingi kobikisa milimo na bango bakomona pe nde yo bali kosalaka makamusi bato mingi solo baza na elembo kitoko poko kosalisa moninga solo ozabe moto okokufa kasi lorgueil okamati bato wana bakomi bato bayo bazali bato na yo ozuba bwapi banganiwa bazali bato na yo te nzambe apesi bumba bango bato mingi babongisili ngumba bazalaki na papa fumandongo kona na papa bake kobongisali ngumba nge bake kobongisa bato wana komema bango wapi bato wana babebi makila na bango bakotangama na motu na yo biso sokoto nakamataki lorgueil ntango wana tomonaki nde bato ale tokomi nguya ale sikasikawa nalobi ale nakomi sikasika tobongoli ngumba na biso nasalili ngumba nde ishek nde nabebisi bino solo nde nabebisi milimo na bino nakomema bino wapi kasi ndenge ezali elaka ya nzambe na 1921 bakomaki mokanda moko simoto mbango alingi kosala lingumba kasi tokotala esika lingumba wana lobi ete biso banso na kati na mokili mondele moko azala lisusu awa te soko biso mondele tozali lingumba wana ekobima te boni ebimi te kasi edwa ye wana mondele te donk esika wana lingumba na biso solo ezali suka na lingumba biso nde toko kosala makamwisi oyo ezali ekamwisi monene mokolo oyo mwale 5 avril 1981
na butu da butu zala kina kati na nda koyo bawo tu zala kikulonga la babilo ko vizala kiawa oya kondi makate de miracle vizali alor moto wana brama kani kaka moto moko ndingu susu bota na nanu rie kibu kanisa ndingi bilo ko vizali kufukita nana zoka kimputa mukoro yo mwinda wana munene yikita kina mtu ebo makinani tala masara bin busali miracle munene or ke pouvoir elongo wapi ezali relation ya mutu na mzambe kulukana yo pouvoir te ndenge bato susu tozali kaka pyawa toloki ba pouvoir tikana lato elokolo pate pesa na pouvoir oh e pouvoir mzambe bakulata ka eloko ma mama patata toka makabi loko te tolata emingi bozali na midai yenta mwana papa simu mwana wana kwa mida puwa na wako kwa kuduka puwa ya mwninga kwa nizali loko ya yabisute ukamati singolati ukamati mwa ya loko soko miloko nini wani bolata kana maboko oh te yabisute nana lingi tuto sana vrema vierge tuto sana yu maka mwana te tuto sana ndoki te tuto sana kubo te tuto munda te tuto iba te mimbe kwa njumi ya moizi ndenge to uki yango soko to sali yango antuka relasyona bisu na tatan zambe edi uuma na bisu banda lobi etumwa mi banda lobi haba tengana kaili na lumi na papa banda na yo bako ya bako ya kuzangu ya kuyo to banda kusali la banda le premye me to ninginde tutumbo na di uuma na bisu kena di boso toningi kujunga de susu si mate mama te muki ni mubi bazali kutare la biso donc mala mende to lata tam soko lati te kulubate ah tali bango bando bakakata te pokulu wana putu boko yawa bakulu wana akivu musika lubu machi musika wazayi musika depense bele kansi balinga kakuzanga te tokele tuwa fete soko babenga mi baye me babenga mi te baye eyo mutu wa kisasa ukuyaka nyo na nkamba te ha tata usayo kanisa lika mwana soko zali reveran faser kanisa lika mwana soko zali moteye kanisa lika mwana donko toka makabibeko ngana lingi nzambe afungula bisu njila mpasi mpye siyele kili bisu orto barimi njo bisu kutunga lingumba ya sika tala mpasi nzali na bisu parce que ce coco qui diminue va passer bene zemba va jeune toka mata mibeko premier escalier c'est à dire soko toka mata mibeko na to bongi se ngo to kubuta taka ndo kinoki e to kumi poko na jani ya shelon kasi mibeko maso batangi ni biso binu batata pasteur batata selo ba mama batata mtei ba mama toujours na mabodi na binu boka mataka mboko moko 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 banda na sanza ya meta ko banda ti kona na desambre il faut bobo sana te il faut batanga bo repete bo repete bo repete ba to pate ba sala si e ke to komi ndinga mususu pa mata makambo mato matanga mi de na tena na mibeko soko to kuzala kaba hipokrite te ndeto si to komi musika pa mata mokumba mwango mo pesa malibiso mingi banda to bima kina budibulu na lesi za vui 81 ti na mukoro malelo bazali ka gesi ka wana or ka to bima na dibulu to za yesu bana mo mana buka buta mi soko jungi sina mama ako ka yesu e ka fi bisu banda to bima na dibulu to za kotala ka benda porte na bisu wana ah ta mo dazala kina ngai yesu to mulai manzongo ngolo kola ya yesu rutu na zala kina yesengo kasi si kasi kawa babi yesu sina dibulu eh orke ipesa mini bisu nde totunga lingumba ya suka totunga lingumba ya suka mbeto sana na mibeko priorite mibeko nga ina lingi toko kuma na desambre tosali progore moko na musala na bisu yon soto tujuru nga nasi na meka kusala nama na meka kusala nenge nini na liga kitende lingumba toke na kudeva lika mnalivela kami nungu na sante da kei na mokolo mamitana barish soko bazara ko pesa kabisa mbongo ezali malamu kasi malamu nde bakota na bisu na iloko soko tozana iloko te solo ezali soni
Or ten na fungi ba santra agricole na sali elevage ndenge na ndenge e mi sala ndenge na ndenge pana nini toko o mi batila ba o bazara ki na biso na tabu da kala soko kana linga ka tena za larisha de na zari na zana ngarish soko na linga ki e soko kana na linga ka le ta futa ka na ni ba futi ngai ba bate na ko go declare na na zali coordinateur national ba futa ngai te ba bate nga mo na sali ba kala swana nazali fondateur des écoles kasi nga na lobaki ntango miseka sabu walobaki na ngai a mbotamboto pamba te na moni mosala ngai ezali ya justice a bien tobanda kufuta yo na lobe ye soro kufuta ngai ezali kamataka sifuta bapase na ngai a te yo kasi na lobe soko ngai kakale tera na mogo na yo banda mokolo wana malgre mingi bandimite ngai nalingi vraiment cette fois-ci soko papa bandi mosala bilanga ni kukaka kusala mana bino donc bisi ndeto ku kusala nzambe apesi biso maboko mibale totunga lingumba efika lingumba na bisi yango ezalaki liboso te nana bakana bino yango mbala na bala ezalaka liboso esika mosusu te nde ale kuna lingumba boye esalamaka lingumba tata Simon Kimbangu oubien église de Jésus Christ sur la terre par le prophète Simon Kimbangu ezalaki nanu te na mokili mobimba na ngumba oyo esalami nanu te biso ya consoye l'œuvre du saint esprit bato bandimi te kasi bandima bandima te ezali ndenge wana donc pana nini esalamaka nanu te banani bakotunga yango biso moko tobenga maba mandian te yango na nde tolaki bilamba ya sample pamba te soko tolukaki nzela tozaka koluka bilamba oyo ekote chere zambe ezali mayele alakisi biso la couleur verte la couleur blanche toganye sikasika ifoto kenda kaka liboso tongo tokamata mibeko soko tokamati mibeko toti yango mpenza kilo maoyo mazana biso mposa nyonso tokozwa yango pamba te nzambe akosaka te nzambe solo akokosaka te asembe bongisi po ate biso bana na ye tozwa maso mazana biso mposa donk mibeko likama liboso wana le ezali premier escalier soko tokamati le 10 commandement toti yango bandata yango wana maoyo bazali biso mposa tokozwa yango kasi soko tokamati 10 commandement te mwaye te tokolanda kabele manguma mosusu or kalona mpa nini tobonga oyo tokumi bakimangisa papa Simon Kimbangu azalaki moto na mibeko yango wana nde akumi motu monene soko azalaki moto na mibeko te nde azali motu monene te ngai bato mingi bakamba mpa nini nakomemaka miziki partout nakokende nga nazali sentinele nzambe apesi ngai mokumba nazala sentinele sentinele soko amoni monguni azali koya akamati ekilero atuti avertir attention attention monguni azali koya donc nga nazali sentinele yango wana partout nakokenda na memi fanfare soko mpa nabo sentinele te nde namemakananga fanfare te pamba te soko nakei na boma fanfare na biso ezali donc esika wana mibeko mibeko premier point mibeko soko tokamati mibeko toti yango na mabenga banda ntango wana tokokoka bolingo monene pamba te na kati na mibeko nakanisi mibeko ya liboso alinga nzambe na yo lokola omilingaka yo moko e bien likolo ya biloko nyonso tona ye moninga lokola omilingaka me nzambe liboso tokamatele ka mwana oserie soko tokamatili ka mwana oserie ale tokamati nyonso tei na jumi tokumi esika wana antuka tokokoka baninga mosusu mingi bazali koya sikasikawa donk esika wana bamama na batata tokamata mibeko oserie pamba te relation ya biso ekatamaka na ntina na mibeko lero bon kura ezali mpona mosika na se soko na kati singawa mikro ekoka na lisusu pamba te singa ekatami donk esika wana bamama na batata tokamata mibe moko moko vraiment ntango osotei référence ya liboso okamati mobeko otangi osilisi ale tanga likambo oyo olingi okotanga po ate bato bayibe ete ale yo olingi nde likambo oyo esalama donk otei makambo na yo nyonso te wana ezali mposa me priorité mobeko okamati mobeko ya liboso ya mibale ya misato mine ya mitano motoba sambo mwami libwa jumi soko tosali yango repétition
okumana bantu bagali bakuzana averti kasi soko tangi mubeko yiba malambu muto yali boso akusanla yango ezali yo soko okukiti mubeko wana antuka entre peu de temps tuko kusala musala bamudele batunda kenga ilobi depuis quand bino bozali libre c'est-à-dire banda papasimungi mbangu wasala musala iti akangami bon bino vyo bakangi bino ufate bosala musala oyote kasi banda tango oyo bozali libre ezalaki mokoloki tango nalobi le 24 décembre 1959 bapesaka biso mokanda tango bakalukile balobi tia donc à peine 25 ans Et alors, tant que vous avez 50 ans, vous avez 25 ans. Ça, c'est mon salaire. La naissance depuis 65 ans maintenant. 64 ans, vous avez un salaire. Vous avez un salaire. Vous avez un mauvais salaire. Quand c'est un salaire, vous avez un Donc, vous avez un salaire. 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 Au fur et à mesure, zéro cocola, madame, on est comme là. Sur votre banane qui n'a quitté moco, mais c'est qu'à ce que vous avez quitté Béni. Casi, vous avez quitté Jou, c'est qu'à ce que vous avez quitté Jou, et vous allez progresser au bureau du Béni. Vous allez continuer. Parce que, du coup, vous avez besoin de vous faire. Les lois, il faut que vous soyez. Vous avez coupé sa vie, nous, vous kasi soko ozali moto na mibeko toka matabangi example baninga te bango watudi na mbongo bango boye na boye iyo ozali tatate na poto akutindela ye loko ozali na mama te oyo akutindela ye loko biloko nyonso ekuvuzana nayo mala mande yo moko sala yango ndenge bali bakana franse toza na vache mere te ndenge toza na vache mere te mwanyike yakusukana kusenga na putu kuna ivalite soko mundele mundele akabula kambongo mundele apesa mbongo mpamba gratuite masa nisefepa na mwani na nushi mutu akosa yote nye mundele akupesa kapatu mbongo gratuite ma ngana ukanda kamini na putu kasi na mwani na nute mutu akamata mbongo ya pesa nye jame donc musana na bisi nyo sutu bubandili izalea wa Eh bien, madame, et c'est comme vous allez les amis, et c'est quand on va tout battre aux années liques. Quand c'est venu, madame, ici, quand papa vous a la carte, Église mère. Donc, c'est quand on a écouté de vous souhaiter tout ça là. Tout ça là. Mais ça là, on est dans le papa de. Ils ont pas de l'ingouma moubimba. Ce que vous avez dit, madame, de mon salon, ils ont pas de l'ingouma moubimba. Madame, de mon salon, si, madame, l'ingouma, et tout ça, mais ça, mais ils sont mis en la carte de l'ingouma. Mais des cambriers des bossons, pas de tout coca. Tome ma kilo, mon kilo moubiba. Pas gêne, ma nouviango. Papa, si mon kibango, on va t'abéta qu'un tolo. Il y a les quatre coins du monde, on va mettre son gayango. Le coup d'un autre. Et bien, tout le monde est armé. C'est comme on est dit à lui. Papa, si il y a quatre coins, on est gagné. C'est parce qu'on se voit le mot au talier, au fond, on est mis sur le bas de commande. Sors de ma maman. Musala izana hiyo mwizani musala mwa kumunene nguye anabisika kushangwa ndenge nini soko na mabonde li te bele na mabonde li pamba te wani izani relasyo mwa kuya mwunene bisa tuzani batambulisi soko ozali yo mwako mundimi ozali responsable tu dabori ya kuswanyi mulimu na yo zala fidele na musala na yo soko malumito kana kubonde lako na toke hii Mais au commis Moutei, donc au commis responsable, Yayomoko, Yabandimi. Au commis responsable, Yayomoko, Nabandimi, Oyo Chamulisaka, Ozali Moutei. Bon. Ce qu'au commis Seno, au commis responsable, Yayomoko, Yabakatechise Yayo, Yabandimi Nayo. Même Pakago, responsable, Zalinani Yo. Bon, c'est Katikawa, au commis passé. Ozali responsable, Yayomoko. Il y a pas zéro, il y a pas ten, il y a pas demi. Donc, vous allez na kilo, vous serez na niangote. N'engeni no kutambula na batuana. Gai na zalaka na mekaka, solo na zalo orgeye.
kasi na me kaka kozala sante na isika bandi mina na komi mwana kama kujite na komi mwana kama kujite ambate soko na bandi komi mwana mene na zani mokoji solo l'orgueil kozala nga makasi donc zala ni yo sample soko ndenge mapesi yo akenda kulubana bandi mine yo boye boye kenda kulubana bango simplement olumi na bandimi na yo ndenge batindi yo soko ozalaka motei soko ozalaka selo bongisa liboso ekamwana na bakatesise na yo simane bakatesise bamemi yango esika bango bakozalaka oubien tamosu tozali ndenge tozalaka na seremoni olena jila nalo bana batata paser abien esika biso ozali na lubi pamba te simplicité na ngai esengeli nga ndenge wana tozala ba orgueille te ngai pato oyo yana ndako na ngai nzambe ta ozalaka en contact direct na baselo na yo na bateyi na yo na bandimi na yo ndenge nga nazalaka poitenesanpe otango okobondela ezali te wana nini toujours nazali au service des autres okenda kokota na ngai jamais seul nazali na moto esika nazali kolia matrolo yo kufuka mabaza kuluba ngai mpene kaka ilfo naluba etango susu ezali pasi kasi ilfo nandima tata nzambe yewesana tangi nina fuya mfumwame ngozole tandanga omuyitu mutaka responsable yabandi nyonso tu bazali esika yo ozali soko okumi selo okumi responsable ya bateyi ya bandimi e na bapakano soko okumi paser okumi responsable ya baselo ya bateyi ya bandimi na bapakano donc malamu ndi tozala mwinda mondimi azali mwinda kimbangisi ezala mwinda kimbangisi ezala mwinda bon mekana noko imite papa Simon Kimbangwa solo soko ezalaki mpana mpongi kaka mbe mwaye te mama alongi na ntina ete azalaki koveye oya na lair nini ifo ayamba yo oko na motuyanani asalaka asi amesanaka banda ntango averiperiode ya mama oya na lair nini okoikutopeye afunguli yo nakomi mwana ka mokonji te yonve komi mwana yo mokonji te zala nyo orgueille te ndenge nga na kosalaka nazali solo bato mingibobenga yempele olendo te aza na lolendo na moto te mwana moke mokolo mwana mwasi mobali nakomonaka bato banso tozali na miso manzambe tozali ego donc tangi nina bifu ya mfumu wako ngai nazali mpo tangi nina bifu ya papa Simon Kimbangwa oya solo mabunga mazangi na ngai te ebele
kamatanga yi example ya malamu oya mabeko kamata te soko kumbi omoni papa zara kuboma mtu kuimite yete na kuboma pe mtu te nazali parfete kasi na kumeka pate na nana matambi ya papa si mtu bienu pebo na nana matambi ya papa si mtu mbamu tautambo na ndenge mibeko miyako mitisengili visu tautika kusala oya mabe mibeko le premier tokamati mibeko bolingwa 1956 bolingwa 1956 biso kaka tozalaki batata nkingo bazali bansambo bazali batata nkina bazali biso manso tozalaki kasi tojo la charanse a bolingwa 56 me biso tozalaki e loko nini tobongisi mpate tojo nga na bolingwa wana donc lekamomoko ezangi biso dekamwana ezangi biso yango ezali kusala kabiso pasi pamba te na ntango ya 56 tozalaki na bakonjite biso banto tozalaki ego moto pate akumi na ndako na biso na monkoto jamai oyo baponi ye aleiki kaka aye kotuna aleye pe aye kolakisa na moto mosusu ale noki noki dekambo etambuli tosengi debonde nzambe zaoki kasi sikasika wa biso tokomewa bakonji ebe bakonji ye kokabona etarde pya te kokabona pe ye sikasika tokomi na pasi kwate tokomi bakonji munene tozala na biso bakonji te tojongela bolingo ya 1956 ezali pasi te ilifo tomikitisa lokola bato mibale bakendaki na mabonde nkolo ya ezalaki na kati na bino bato mibale bakendaki na mabondeli mosusu farisien mosusu républicain oyo mosusu ntango kumi na kati na ndako ya nzambe akeyi kaka nafika wana na trone ya nzambe tala nanga ngai yawa ngai yawa ata lisumu te ngai nasalaka boye ngai nasalaka boye ngai nasalaka boye ngai nasalaka nazali lukuna motu wana azali kuna nasima te sadi nakanisi ya mwanaka nde républika wana ye kumbotela yempe ntango kumi na porte nakukanangai kuna mbuta mutu wana azali te afuka mitata nimisa ngai ngai nazali mutu nazali na soni patira tumula misi na ngai sika na yo nimisa ngai kaka kolo yeza ye kufesa kesho na watu na bangu mibale wana dibonde na nani yarukanaki ebien nakadisi ngai nalingi na ngai na bino tozala na biso lokola motu wana azalaki na porte soko tozali esika wana tojongi na bolingo ya 56 ezali pasi te vraiment soko tobijongisi ndenge wana tojongi na bolingo ya 56 mpenza ezali pasi te base na yango kokabana na biso yeke mpona na orgueil eyibi te soko na konsi pamba te biso tozalaki na 56 kasi lelo mwayi lisusu te sorba mama mukumba ezali na biso ngai nazali na kubanga kasi decision finale il faut tokenda liboso cette fois-ci il faut tokenda liboso tojungila bolingo na biso ya 1956 il faut tokenda liboso tolanda lisusu mpongi te tokamata misala na biso oserie soko baponi yeyo yo ozali boye sala mosala na yo kozala orgueye te ndenge baponi niyo sala mosala na yo mandimi ya papa simoki mbango tolanda papa na solo solo mpenza mboka oyo ezali mboka ilaka toyibi nanu te kansi ata ndele tokoyiba ezali mboka ilaka bato mingi balelaki pate basala mosala batozali kosala kasi bazalaka lisusu te bazali na bango lisusu te biso bato topesanga na mokumba yango donc soko tokamati kilo na biso toya kotia kango na liboso banda ntango wana nzambe tata nkolo yezali mosantu akokokisa mikano na ye bashero ye tolandi be tolandi te likambo na biso ava ezala makasi tosala nini ebeko ndenge papa azwi exemple bato mibale
bake kosenga moko alingaki liboso afandaki wapi na trone azosenga azosenga mbe kosenga na ye ye lokola moto aza koloba azanae na masumu te oyo atikalaki na porte nalobi nga kuna na kokende te sikoyo ye azali kosenga kosenga na ye tout d'abord bolimbisi na mabe oyo asalaka kokolo atoni na kati na bango mibale nani asengaki malamu oyo amikitisaki azalaki na porte oyo alobaki ete aza na masumu te nzambe ayokaki ye te likambo monene batikili biso na batata surtout ya kotonga yerusalemi tomikitisa tosala mosala ndenge bazokosengela biso po oyo etikali po tomona yango kambo mingi biso soki tolongi wana moto mwindu esengo pardon ekozala na ye ya makasi me soki tolongi te kozala biso toujours passe na passe ebi ke bakoko na biso bamoni passe baesclave bamoni passe eza na bato bakufa mosusu na masumu bamosusu bazalaki na baprobleme te bainnocent me bakufa me programe ya nzambe te bato wana bakozonga bakozonga te bakozonga te soki yo moto osalaki mbeba wana soki bafuti yo yekozala ndenge bokoyokana oyokana te batata batiki biso mokumba kilo wana tomema yango tokomisa yango na suka liseko ezali me ezali te liseko ezali nani alobi na biso koyo liseko ezali kolona yesu moto ayaki nango oki tata moko auti boma apesa biso sango aye komemela biso ao nayebi te soki azali bi azali te buta moto ozali bi ozali te azali koya oyaka wana soki nouvelle nini omemeli biso bite soki ntango nango soki ekoki soki ndenge ni tokosala ngai angana kutu nayebi na ngai te peut-être batata pasteur lakisa ye nzela batata pasteur bazali tolo bapasteur bazali baselo bazali balongi to batei bazali bango nde bakoyebisa biso biso bible toyebi yango te tovandi awa tovandi ndenge bateyaka biso me sokaka tolabolanga labola labola oyebisa biso sango ni pe tala mpona bafilme na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu biso banso tozali liboso ya nzambe na biso papa simoki mbangokiangani mai tozali koyoka nde ezali ya solo ngai ndeko na bino nawuti na mboka boma makambo nazali koloba ezali ya solo esalemi ya kimona meso nini yango esalemaki depuis le 4 octobre oyo euti oleka nde epai na ngai makambo esalemi bandeko na ngai mibale bakufa moko kombo na ye ezalaki tete me azalaki mbangise te akufi ça fait 28 ans akundama na mokili angola oyo mosusu mpe akundama na mboka boma me surprise ya makasi epai na ngai nazalaki libanda ya ndako ya kolala te me ya kolamuka namoni kaka mbala moko moto amati liboso na ngai wana grande sœur na ngai liboso wana tobota matata moko me azalaki mbangise te aye na fleri ya bleu ciel me azalaki mpe na foulard na motu me pieni
petit frère à deux reprises, il a balu simi sur ta lucola. Ah, bien sûr, mouta koufa ça fait 28 ans. Naki mon ami sur balobi, petit frère, tous les bisous mi balé, kuna tokenda ki kuna ba libéré bisous pas papa simu gimba. Toye na mon kilo bio gozali. Ndego zendengu nazali na zako lobana yo boye. Ba mama nyoso bano basopaki na bazemi. Bango wana pe baye. Bato batekama baye. Bato pe o bakendeki o yaibiki wali yaki mutu. Bato wana pe tozongi na bango. Tozokine na nkamba. Kuna ndi tozokine zwa ba visa. Yaya tozozo mepa na bino. Mekosele mela dize la moya. Yaya toko moya na miso na miso. Tozali koya yaya. Tozokine na nkamba. Et puis, dans mon inan de Gonama Mbalo, on a couffé avec une chemise à Pembe, les bossons en Gana Sewan. Bon, on m'y balé. On dit, ah, y'a, tant y'a, ils allaient sur ce bisou toujours kende, parce que toi, m'y est toujours en dire toujours kende. Faut être comme un encamba, ou le toujours kende, zoba visa na bisou. En tout cas, mon tenu, ça ressemble pas naï. Y'a, il commence à me la 10 heures à moi, tout le monde en a mis sur la mise au bois. Mais, là, il peut préférer te voir qu'on vend à un endroit, pas les yeux, ça y est. Ah, y'a, il y a 10 heures à moi, bien qu'on s'aille, mon amour, y'a un bout tout. Tokota na namwe papa tozoya metoke na kamba ipa ya papa tozoya nzoa visa so nyo tozoya ipa boy doko ya ngoli kambo ya mutu ya penza batata na ba mama na zoa ki ipa inga na uchi kuna ya ngoli mepisi nga ngeso ipa mkunja za ya wanzambe na ngayi na matipo na meka kwa hii kupatesha kuna bande kuni utofandi hawa doko vrema na meka kisuko tume te matika lege kaka wana kawo na zoko kulubate kiba ngona bazo kende Bamadi pende na njelo na wasomo na yalu selebi. Izagi shuku alikamu. Nasuki siwala kumatata mwa na pili musamto. Liseko ezalibu ezalite. Bago yami bago yate. Tumwa yama bangu ha? Nasemo tema kubange zali. Kubange zate. Bayera bango Toyamba bango Ah To simba ni bela bako Yo pesa ke moto Papa to pesa na gimbo ya maboko te bango bayeka ali bosola ngai batelemi bazinde koloba Ota ngona de kokite ta ngona de kokite balibe to keina no mendo kozonga te to kozonga biso te koya kovanda pe awu Moi, je vois que tu gagnes d'abord. Oui, papa. En tout cas, je vais vous limiter. Papa, je vais vous limiter. Oui, je vais vous limiter. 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 Est-ce que la famille vous limiter? Je vais vous limiter. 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 Et donc, papa, je suis là pour vous dire, mais je suis là pour vous dire, mais vous avez fait des souris, vous avez fait des souris. Il n'y a pas papa. Oh, merci, papa. Likamouana, bisous, très bien. Nandeng, à moi, vous avez là. Alors, bisous, de Sikoyo, tu ressens la macasse dans ma bonne vie. Bilakawane kokana. Ponza pe alubi pie. Akosala na Yesus batute. Mima kamunyo se kosala na 4e generation. Yangobe yangote. Babi toto weka ka Yerusalem. Tole bate, tobi pesa. Elize. Oto tanga kala Bible. Papa katepo. Biso... Tous les bandits, bien au débat pasteur. Voyons, il y a un seul comme Élysée. Merci. Qu'est-ce que nous avons dans le monde? C'est pas Yokio. Paul, Kamol, Bandi Marate, que c'est quoi, Zali? Ok. Na, comme on a tata, on a fait tata, moi, mon sang. Merci, papa, pour ma langue. Nous avons moi, mon sang. Li kambo ya Élysée, Élysée azalaki prophète.
Poto comprendre ye malamu toko bandela na mokonzi oyo basalaka na ye Elia. Na Bible batu mingi to salaka confusion entre Eli na Elia. Eli azalaki prophète e azalaki nganga nzambe. Yende akufa kipona bana na ye mibale Ofini na Pineas. Mais Elia azalaki prophète. Elia tangu azalaki kosala musala yende oyo batiana kitembe na ba prophète ya nzambe ya Baal. Oyo abumaki ba faux prophète 450. Na 400 mususu bayaki kotelemela ye mbala ya mibale wana azalaki prophète Elia. Asalaki na mosali na ye bazalaki na ye selo babengaki ye selo to protocole na ye ezalaki Elisée oyo papa aza kolobela biso. Tango bitumba wana ebimaki ya baprofete ya liboso 450 alongi abomi bango mosusu 400 bayaki kobima abomi pe bango lisusu. Mwasi ya Roa na tango wana Roa Akab mwasi na ye asilikaki asepelaki te na ndenge bakilia na ye oyo bazalaki kokende na ba hotel kosala makambo ya mabe kopesa ye mbongo. Asepelaki te mama wana kombo na ye Isabel mwasi ya Roa Akab. Tango amonike batu basili oyo bakilia na ye bakendaka kosala masumu na hotel azwi mokano ete ifo babuma profete Elia. Nde nzambe ayebisi Elia ete kima kofanda lisusu esika wana te soki te bakoya kobuma yo. Nde profete Elia abandaki kokima me serviteur na ye mosali na ye to protocole na ye to selo Elisée atikaki yete. Alandaki ye bisika nyonso bazalaki kokende butu butu. Tango bakomaki na zamba esika moko tongo etani na kamwa moyi ya moke ya tongo wana tata nzambe atindi ndeke na krishi ya mai na bambila na lipa bapesi ye ale bakontinue alobi kende ti na ngomba wana ya munene ozali komona. Ava bakoma na ngomba wana profete Elia bakomaki na mai mai ya munene. Boba kati sabwato ezalaki te eloko moko ezalaki te abondeli na tata nzambe ete sunga biso poto katisa azwi manton kazaka o ya milai wana azwi songe na yango atie na mai songe ya kazaka na mai mai ekatani bakatisi na makolo na ye na Elisée. Tango bakomaki na ngomba mupepe ya makasi ye eningisi eningisi etomboli profete Elia. Ava amata atunaki Elisée alobi ngai lelo tata nzambe azozwa ngai eloko nini olingi na pesa yo etikala souvenir mpona yo. Elisée lokola yebaki nguya oyo tata na ye azalaki na yango alobi tikelanga pouvoir oyo salelaka miracle nguya oyo salelaka miracle nguya na miso emonanaka te. Basilisi masolo mupepe ye etomboli Elia amati ndenge papa ayebisaka biso akeiti na mapata bungi nzambe ayaki kozongisa ye na kombo ya Jean Baptiste wana histoire wana papa ayebisaka biso toyebi yango na Bible pe bakomaki ndenge wana ke ye wana azongaki na kombo ya Jean Baptiste oyo bakataki motu po bakunda ye akoma mabele na mabele mpona likolo kuna motu moko azali te. Sikoyo tango amati likolo na mupepe wana kazaka eye kokwea manton mosali asosoli Elisée alobi ekozala eloko na sengaki na nkolo na ngai ekozala na kati elamba oyo azwi kazaka wana na retour akomi na mai abondeli alobi nzambe ya nkolo na ngai Elia sala ndenge osalaki na nkolo na ngai tango tokatisaki awa atie libondeli ndenge wana azwi kazaka wana atie na mai songe na yango mai ekatani miracle ya liboso Elisée asalaki aye kozonga
Élisée asalaki makambo ebele ebele ya kokamwa na kati ya Bible soki kotanga yango na mokanda ya bakonzi ya liboso na ya mibale ba histoire ezali ebele na mikanda ya chronique le sensu ba makambo ezali mingi kuna oyo vi ya Élisée asalaki ndenge azwaki nguya na nkolo na ye Elia. Tango sikoyo Élisée akontinue misala asalaki ba makambo ebele nzoto ye kolemba ti ayaki kokufa bakeyi kokunda ye. Esika bakundaki ye awumelaki bambula misuni esili mikuwa etikali na se ya mabele. Kaka na kati ya mboka mubulu eyaki kokota babandi baye kosala desordre bitumba ebimaki ya makasi. Babandi bakangi jeune garson moko babomi ye. Tango babomi ye babwaki ye bato baye kozwa nzoto babongisi po bakende kokunda. Esika bakendaki kotimola nzoka nde ezalaki esika bakundaka nganga nzambe Élisée. Batimoli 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 bango bazali koyeba te tango bazwi serkei bakitisa na libulu nzoka nde likolo ya mikuwa ya Élisée. Mbala moko jeune garson wana na kati ya serkei aningani pe alamuki abimi na kati ya serkei ya bomoi mikuwa ya Élisée nde esalaki likambo wana. Esika wana ndenge papa atindi biso po ete tolobela yango ezali kaka ndenge auti koloba motu nyonso oyo azali kobatela mibeko nzambe alataka ye asalelaka na nzoto na ye me motu oyo azali kosala mabe azali kosala masumu nzoto na ye Satana Lucifer motu asalelaka nzoto wana oyo nyonso azali ya kopetwama na bilamba na ye na biloko nyonso azali kosalela na bambote tozali kopesa na makambo nyonso ezali nguya ezali kosala na kati na biso ndenge tokoki kotala lisusu reference na Acte des Apôtres chapitre 19 kuna pe balobeli lisusu makambo ya Paul tango azalaki kouta na Efeso po akende na Yerusalemi ayebisi bato oyo ye azalaki koteya bandimi bazalaki ebele tango bayokike nazokende bokomonanga lisusu te epi bato bazalaki koya ebele kozwa mabondeli ndenge tozoya epai ya papa boye bato ebele amonike moya kosalisa bango moko na moko ezali te tango azali koleka bilamba ya Paul eza kosimba bato nabe esui me azalaki kosokolela mayi motu nyonso soki asimbi maladi esili pasi na ye esili likambo nyonso azali na yango posa aza kozwa reponse abiki mpona ya kondima na ye. Esika wana oyo tolobi makambo ya Élisée elingi koloba ndenge tozali lelo awa na Yerusalemi tozali na bapapa ndenge tozwaka mbote na tongo oyo bazali na kondima ya solo ata nano asololi na papa te po apesa ye mayi ndenge tokutanaka na bapapa esika nyonso okutani na yo opesi ye mbote na kondima ozali na yango po banzoto ya bapapa ezali lokola banzoto na biso te ezala ndenge tozali kozwa bamayi na ndenge bazali kobondela mpo na biso na ndenge toza kozwa bambote ezali traitement mobimba soki ozali ya kopetwama nano bosoloni te oyebisi ye likambo te me maladi na yo ekosila probleme na yo ekozwa solution tokanisa nano Élisée azalaki profete azalaki mosali oyo azalaki kotinda baprofete ye oyo tozali na ye c'est-à-dire pouvoir na nguya oyo papa azali na yango atanke nzambe ekokani na baoyo toza kotanga na bible te pamba te ye nde moto azalaki kotinda bango nguya ezali force ezali nzambe akolata moto oyo azali komipesa oyo ya mipetoli komipetola c'est-à-dire kosalela nde mibeko soki ozali na mibeko nzoto na yo ezali propre liboso ya tata nzambe soki likambo ezali nzambe akobomba te akolakisa yo mpo koza na liaison spirituelle na tata nzambe me soki bozali na masumu bariere ezali ndenge elobani na Yesaya chapitre 59 alobi litoi ezali mokuse te to loboko ekomi mokuse mpona kopambola bino mabe na bino nde ezali kotia bariere yango boza kosala babeko boza koganga na makondeli me mwaye bozwa reponse ezali te
ndenge papa auti koloba soki tomi pe toni totubeli tosololi na solo na tata nzambe mitema na biso ekomi propre oyo nyonso ndenge papa azali kotinda biso nguya moto na moto akosala na pouvoir ya papa na ndenge ezali kosengela Elize akufaka memikuwa na ye ezalaki na pouvoir tina mokolo wana ezalaki kokontinue kosala pour dire ke motu ya nzambe mosali ya nzambe oyo azali kosala na solo na kati na ye azangi eloko te nzambe azali koyutilize ye nzambe azali kolata ye mawa pe lisusu soki totali na Genèse chapitre 12 ntango nzambe azalaki kopambola Abraham na verset 3 yebisi ye ete nga nasepeli na yo naponi yo nakosala na yo motu nyonso oyo akosepela na yo akoloba malamu na kombo na yo nakopambola ye mpe libota na ye mobimba me moto oyo akoloba mabe na kombo na yo Abraham nakolakela ye mabe ti baye nyonso bakoya na nsima na ye bakozala na malédiction nganga nzambe to nzambe ndenge papa alobi soki bapapa balobi likambo komona toke koyimayima toza komitumba biso moko toza komisala mabe biso moko Abraham azalaki mutu me bapapa bazali banzambe okomona ntango bapapa baza koloba bato bake kosangana baza kosala baanalize mpona nini boye mpona nini boye nzoka nde bapapa bazali na posa kaka ya kobikisa biso totosa mpo ete tokoka kobikisama na ndenge posa ya bapapa ezali totika makambo ya nzoto tosalela oyo ya bango mpo ete mokolo ya suka tosepela na kombo ya tata mwana mpe tata modimu santo merci papa pasteur bible aza na makambo mingi bible makambo susu bakoma yango te oyo ezali mpe mosusu mpe ezangi mpona nini oyo bakomaki yango bamonaki kilo eleki mingi kobanga esalaki bango oyo bamonaki ke tokoka kosalela yango te mpo tolati nzoto nzoto eza masumu me papa pasteur akoki koyeba oyo ni baboyaki kokoma kosalela yango me eza te na kati na bible tokola elikambo nini wana merci nzambe na ngai na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre ndenge papa akebisaki biso mikolo elekaki alobi biso bakimbangise tozala ekenge tozala mayele tosomba babible ebele tobomba na kati ya bandako lelo soki totali babible ya kala na babible ezali kobima lelo soki okompare tokoki kozala na basorte ya badifference ya babible meme 100 plus bazali kochange kolongola kolongola babible soki okompare yango elobeli na kati ezali koyokana te kote kuna balobi ndenge mosusu kaka chapitre moko verse moko wana soki otangi kote mosusu elobeli makambo mosusu mpona nini verite oyo ezali na kati ya bible balongoli longoli barealite mosusu mwaye balobela yango na ndenge ezali ezali te mpo eza kosala soni na makambo oyo bango basalelaka na bible tob oya bible ya kala ya jérusalem lelo tokoki kokompare yango na bible tob traduction ecumenique ya baeglise ndenge toyebi ya bible plutôt traduction ya ecumenique ya bible tob mikanda mingi ezali na kati ya mukanda wana soki otangi na louis segond balongolaki balivre ebele tokopesa exemple na mokanda ya daniel baye bazali na bible ya monene wana tolobi tob na bible ordinaire oyo ya louis segond toza kosalela lelo daniel esuki na chapitre 12 me bible oyo tolobi ya monene wana ezali kokende na chapitre 13 na chapitre 14 ti kuna liboso tokopesa exemple ya makambo ezali na daniel chapitre 13 na mokanda ya chapitre 13 ya daniel chapitre 13 balongolaki mikambo nyonso wana babombaki yango na kati ya bible ya sika toza na yango biloko wana ezali te na chapitre 13 bapesi histoire ya mama moko kombo na ye mama suzanne azalaki mwasi ya mokonzi
Mama Suzanne ndenge tozali lelo na barua tozali na ba président azali mwasi lokola mwasi ya président to ndenge tolobi mwasi ya mokonzi na kuru na lopango ya mokonzi ezalaka monene na banzete na ba fleur biloko ebele kuna na kati makolo moko mama Suzanne lokola azalaki kitoko mibali bazalaki kolula ye me lokola azalaki mwasi ya mokonzi mwaye basala ba makambo oyo bazali kolinga ezali te bagarde oyo bazalaki kovanda na kuru royal bavandi vandi na bakwin ya lopango mpona kotala kote nini baenemi bakoki kokotela mibale bazalaki kolula mama wana me bazalaki komona nzela ya kozwila ye te mama wana mokoromoko abimi azokende kotambola na kati ya lopango po azwa mopepe kote azalaki kokende na kotambola po azwa mopepe akutani na bato mibale batata mibale oyo bazalaki kosala na kati ya lopango mpona kokengela lokola basoda lokola bato ya sekirite bango nde bazalaki kolula mama wana baye bakangi mama wana mpo basala na ye ekobo mama wana aboyi babandi kobendana bazali kodiskite kosimba ye na nzoto kobenda ye konyokola ye bamoni ke mama wana azalaki koresiste mpo azalaki kobatela mibeko makasi baye kobelela balobi boya boya tokangi mama tokangi mwasi ya mokonzi azali kosala ekobo nzoka nde bango nde bazalaki na posa ya kobebisa mama wana ntango babeleli bato bato babimi na kati ya lopango ebele baye bakuti bakangi mama wana bongo mobali azali wapi balobi mobali po eleki mingi apoanye biso akimi nzoka nde lukuta ntango sikoyo bamemi mama wana mama wana azoloba nayebi likambo te bato nyonso bazoloba jamais batata mibimba oyo bakosela yo bakei na esika bazalaki kosambisa makambo batondi bato ebele mokonzi alobi mibeko ezali mibeko mwaye nasala otrema ezali te bosambisa ye batuni batata wana balobi biso ndenge boyebi bambuta boye tokoki kokosela mama oyo mama ya mokonzi na biso tokosela ye ezali ya solo biso nde bato tokuti ye azosala ekobo azowangana me ezali ya solo asali ekobo mobali wana aleki pwa mingi ntango apoanye biso yango aechape akimi me tokangi mama bato bandimi makambo ya bato ya lukuta wana bapesi nzela roi alobi bo mwaye tosala otrema ezali te bokende bobeta ye mabanga akufa babendi mama ya bato azolela alobi nayebi likambo te bakoselinga makambo nayebi likambo moko te nasali ekobo te bato nyonso bawoloni balobi ilfo akufa kaka bato wana bakoki kokosela ye te daniel mosali ya nzambe ndenge toyebi histoire na ye nzambe azalaki kosolola na ye mingi mpona makambo ya kobatela mibeko ndenge towuti koloba esali ye pasi sur place wana nzambe ainspire ye alobi zongisa bango yebisa bango boye baoyo bakangi bango mama wana bokabola bango moko moko botuna bango bokomona realite ya likambo daniel alobi bozonganano bozonganano bato nyonso bazongi bakomi na esika ndenge tosalaka defile plein esika tosalelaka defile liboso ya temple na tribune bato batondi esika wana daniel atuni batata mibale wana yo kende liboso kuna kende kuna akei yo mosusu kende na ngambo mosusu akei badistance ya mosika lokola nsima ya temple babengi oyo ya liboso batuni ye lakisa biso esika nini mpenza oyo bokuti mama wana bazosala ekobo oyo ya liboso alobi bozomona nzete ya monene wana soki oleki nzete ya monene wana opusani liboso kuna okokuta ravin libulu monene ezali kuna na kati ya libulu kuna nde tokuti ye bazosala ekobo balobi bo toyoki yozonga esika ozalaki kuna mosika babengi oyo motu ya mibale aye balobi yebisa biso ndenge moninga na yo alobi esika nini bokangaki ye alobi wi biso tozalaki kotambola tokei tokuti bango kaka na se ya nzete wana nde bazalaki kosala ekobo bato nyonso bakomprendre daniel atuni bango motu moko bakangi ye mbala moko me bisika ekomi mibale mpona kolakisa ete eza makambo alukuta mosusu alobi na se ya nzete mosusu alobi leka nzete kende distance kuna na rave wana nde tokuti ye na kati ya libulu wana
Nzambe alakisi Daniel tango Daniel abimisi mayele wana nde esika mama wana yaki kobika soki te balinga ki babo maye na lokuta oyo batu wana bakosela ki ye makambo nde ndenge papa atuni batu mingi ba innocent ndenge papa alobi baza kokufa baza kokunda bango ayebi likambo moko te me batu mabe bakangelie likambo komona akufi pamba innocent kaka pona makambo abatu ya lokuta ndenge moko na Acte des Apôtres chapitre 7 soki totali histoire ya Étienne Stéphane babomaka yepe kaka ndenge wana na makambo ya lukuta azalaki mutu moko azalaki kosambela malamu batu mabe baye kopesa bambongo na batu balobi bondima yete azali kofinga Abraham pe kochola mibeko na biso tangu bayoki ndenge wana baye kobuma ye na mabanga nzoka nde mutu ya batu ayebaki eloko moko te elembo emonanaki moto epeli na elongi na ye akomi lokola ange ezali kongenga nde yango wana mwa moke oyo tokoki koloba na ntina ya papa ndenge asengi ete mikanda oyo baninga ba